Bayike bana mboka mbote na bino, jambo eno betwabu mbote na beno. Ezali bongo wa bino journaliste investigation Patrick Chimanga tata Mayangani mwana mama Christine Kalanga. Naye na lombango mpo na kopesa bino compte rendu ya réunion alobi to bokutani bwa lobi entre mwana mboka Patrick Chimanga journaliste investigation na mwana mboka Delva Mayamba Muya ya Wenge na présence ya fondation Tshilejelu ezalaki bien représenté epai ya mwana mboka Theo Tshilamwinda. Ah, ngai nayebi te kwa vraiment Theo Tshilamwinda nayebi te kwa vraiment merci. E topesi lisusu merci na DCWC pamba te tomonaki ezalaki bien représenté epai ya mwana mboka Mathieu Bokete Kapa Info na bayike mosusu soki nalobi natanga bakomi nyonso tu vraiment ngai nayebi te kwa tokolala merci. Esengeli boyeba ete meeting ezalaki successful, ezalaki succès. Tomonaki mwana mboka Patrick Chimanga na Delva bayambani, nzoka balinganaka na bango vraiment ngai nayebi te kwa balinganaka na bango mais babanda kosala te to comprendre batrikaki bango alors batimbi bacomprendre ke bato misusu bakozala bazolia manga te biso minu esalaka biso ngai minu esali biso ngai trop e affecte na bafamille alors tokokota lisusu makambo wana te awa sikoyo tose focaliser na système ya doa d pamba te esengeli boyeba ete na kati ya baye bazokamba communauté kobendana ezali na masese tolobaka boye ntango baelefa bazobunda matiti nde emonaka mpasi alors esengeli doa d esalema toujours na initiative ya fondation Tshilejelu. Ah, nga nayebi te quoi. Théo Tshilamwinda, vraiment mwana mboka. Merci vraiment. Ouais, pesa Tshilejelu a solo vraiment quoi. Donc exemple vraiment solo nga nayebi te quoi vraiment. Oza vraiment ndakisa solo vraiment. Donc tokozala wana biso tout tozala sima ya initiative de ya Doha de façon que to trouver kimia na kati ya bayike bana mboka. Merci, message ya mokuse nayelaki bino yango wana. Patrick Chimanga tata mayangani mwana mama Kalanga Christine. Ebotala pe nanu koto vraiment natelemi apa ya vie de smo tututi vraiment bokotanga te vraiment ata bino moko anga nayebi te quoi. Bomoni eh botika natangela bino. My humanity is bound up in yours for we can only be human together. Archbishop Desmond Tutu vraiment ata bino moko vraiment vraiment bomoni te oyo do motema vraiment Tshilamwinda yango quoi vraiment eh, fondation Tshilejelo vraiment yo koba kaka salaka mosala malamu vraiment bayike bakomona vraiment bakoremercie yo merci Didier Shandi ah ozwi libanga tika makambo wana kokota makambo wana lisusu te nayebi te quoi vraiment merci bino tout.